Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo mesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo mesana kozela mokolo na mokolo pona ko talisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli ba. Rosalie Lokosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com pour na kotalisa na peuple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo pe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozalaka kabisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandiko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda radio Zoomel 1000. Bandiko babolingo lelo tozali na sengo mingi pona ko présenter bino ba émission na bino obomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo, lelo tokotalisa bino ndenge nini moto oyo babengi na kombo ya Atalaku Chakudia ndenge nini azali moto ya lokuta pe ndenge nini alingaka ko faire endormir ba congolais na ba discours na ye oyo ya je connais tout. Bandeko babolingo boyebi ete soki mboka na biso ezali lelo kosufri ndenge tozali komona ezali makambo ya bato oyo bazali koyela biso ba discours ebele me ba œuvre na terrain katu na kati ya mboka na biso. Bandeko kaka ndenge tomesana koyebisa bino ete Atalaku Chakudia azali moto moko oyo alingaka komonisa neti ye ayebi mingi pe kotalisa ondire ete ye nde ayebi sekele nyonso tu ya Congo malamu koleka bato nyonso. Ye azali moto oyo likambo erataka ete nyonso tu na oyo etali Congo ye ayebaka kaka. Ata likambo ayebi te ya koloba kaka ayebi po nini akokundelela bino mwa ba histoire moko boye me ezali na yango ata kokonkorde te na makambo oyo bato bazali kokanisa. Bandeko babolingo na koyebisa bino ifo boyeba yango soki Atalaku Chakudia azalaka un vrai politicien opposant congolais na ndenge abetela biso ba masolo ke ayebanaki meme na bato oyo bapesaka bato pouvoir na États-Unis oyo bapesaka Mobutu bokonzi mpe ayebanaki na makambo bato ndenge na ndenge kaka ye moko aye koloba mokolo Mobutu alingaki mokolo Mobutu abelaki bango bamonaki bulletin de santé na ye bayebaki teke bayebaki ke Mobutu dans une semaine aza kokufa wana ebima na monoko ya nani na monoko ya ye moko Atalaku Chakudia. Kaka Atalaku Chakudia wana ye pe kaka moto ayebaka ba makambo nyonso tu oyo elekaka na mboka bandeko pona ye arataka likambo te likambo ata soki debe eza kosalama soki ye azwi parole je connais tout. Likambu boye ezalaki boye likambu boye ezalaki boye tina négociation ya Mobutu na Laurent Désiré Kabila ndenge salamaki na utenika démarche wana kaka Atalaku Chakudia bango nde mtu basalaki yango. Finalement tomi tunaka eloko nini openza likambo nini openza kozala ete ya Congo oyo un jour Atalaku Chakudia ya koloba ete en tout cas pona ngai likambo oyo nayebi yango te ye ata boyebisi ete bamabata kuna na Congo bamabata moko babimaki kote ya fleuve Congo banini mon cher ngape na
yebi likambo yango voilà problème yango ye abiyebaka kaka nyonso bamasolo na ye nyonso to abetaka bandeko ekomi na kokamwisa yango na tozali kotuna il faut kolinga koyeba sikoyo mpo na nini bakombata babengana ye. Je suis sûr bakombata ya Londres babenganaki ye mpo bayaki kocomprendre ete azali moto ya lokuta. Tango ayaki na ebandeli bakombata balengaki bamonaki mpenza ke c'est un monsieur qui connaît tout. Mais ndenge balobaka kaka ete tango ozali kovanda na moto ozali koyeba bizaleli na ye bakombata baye kosutuka bayebi ah c'est un père escroc. Alingaka kozwa bato na bamaloba na ndenge ya influence bandeko. Alingaka kozwa sikoyo kombo dans titre na ye ya kiprofesseur alati yango pona lukaka ndenge nini ya kokosa bato na masolo bandeko. Soki tolobi boye tolobi yango pona nini? Tolobi yango parce que ezali kosala mawa komona tata monene lokola atala kuchakudia lokuta na monoko akosa atala simate. Soki pazali koposa bandeko aseka te bandeko. Auti kosala interview moko awa na Tony Boni Tongomo eloko ekamwisi biso bandeko lelo penza na ye kokonfirme ngai mama Rosalie na ye kokonfirme ke tata oyo Chakudia atala kuchakudia azali penza aventurier azali escroc ya baescroc oyebi baescroc oyo ya baluba oyo bazalaka na Kasai soko ye na diamant oyo ya valeur akoki kosala o manœuvre kaka na minute yo zotala bweme ya kokamwa ndenge akochange yo apesi yo mosusu yo zokanisa ya yo metango kokendo fungola liboke boye na nzela omoni ete basi bachangeki yo nde modeli ya batala kuchakudia. Bandeko babolingo atala kuchakudia likambo oyo ndenge Tshisekedi ayaki atala kuchakudia asombi histoire yango eloko ekamwisi biso atala kuchakudia alobi nini te tango Tshisekedi ayaki azalaki okurana ndenge sécurité ya ba Belge ayaki kozwa ye pe memi ye na destination inconnue pe asombi likambo ngo alobi ete ye ayebaki bamakambo ngo nyonso bandeko c'est bien atala kuchakudia tobeteli yo maboko bravo po oyebaki yango me tozali kokamwa atala kuchakudia kaka ye moko azali koloba ete bake na Tshisekedi na destination inconnue esika ke ye yebani te yango na nazali kosenga na bakongolais baluka na bahotel nyonso bayeba esika nini azali Tshisekedi boyeboye ata congolais moko amoni ete bandeko ye moto oyebi nyonso un homme qui connaît tout ndenge nini oyebi te ke mwa groupe ya bakongolais bamonaki Tshisekedi na aéroport. Et puis ndenge nini oyebaki te ke Tshisekedi tango ayaki bakitisaki azalaki na chaise roulante pe bakei bakotisi ye après bake bakosi bakombatant balobi ke Tshisekedi asi abimi akei na hotel basalaki bongo po bakombatant mosusu bakende tango bakombatant mosusu bakei Tshisekedi akengedili na batu na ye baye koloba ete président ndenge ezali wana tomoni ke batu baza lisusu te Tshisekedi pe kaka ndenge balobaka ete esika moyibi azali kosala programme koyiba ezangaka te ata moto moko amona ye tango pe esali ndenge wana Tshisekedi akengedili kokengela oyo ndenge akengedilaki bandeko eloko nini ekosala tango esali bongo monganga alobi te na batao nyonso azoperdre na moma oyo ifazala deja azala na kati ya hôpital azwa deja batraitement po ete ta ndenge ezoleka na situation na ye ya nzoto ekosenga bien te donc il faut kaka abima bandeko tellement Tshisekedi apiklaki mais ekotala kaka nzoto esengi kaka te non il faut na tango monganga abanda mosala na ye baye koloba kaka bon
Tshisekedi ifo abima bandeko tango Tshisekedi abima bato mosusu ye wana bazo na journaliste moko ki sakata kimi liboso bonjour président Tshisekedi li tutu bandeko ata Tshisekedi alobi ate loko te tala kaka na ndenga bandeko tambola bandeko zomona kaka ke mutu aza na problème ya santé bandeko mwasi na ye ndenge azalaki wana soki otali kaka misu na ye ndenge azalaki mwasi mpenza mai ya miso eza kotambola tina ndenge ale bazwaki bakotisaki ye na mutuka akendeki alors ye sikoyo atala kuchakudia ndenge nini ayebi teke ye mutu ayebaka makambo nyonso ye ayebi kaka ndenge babelge bayaki kozwa ye me ndenge nini ayebi teke Tshisekedi abatamaki quelque part azalaki kokengedila tango bayebisi bakongole balobi ete il faut bokende na hotel esika Tshisekedi akei bokokuta ye kuna bakosi bato groupe ya bato mosusu ekei groupe ya bakongolo bayeki nsima kaka na kidiba ndenge bazosalasala bainterview baye kosurprendre Tshisekedi abimeli bango bandeko ata kutu fantôme asurprendre naka bato me ndenge meme na journaliste ye moko place azalaki bandeko journaliste akamwe pe na mutu abandeko kosala interview bandeko akati parole mbala moko ntango babise babi o me vie ye yo te bandeko ezalaki likambo kokamwa émotion Tshisekedi azobima azotambola bandeko donc wana ekomaki ke question alingi kutu koperdre temps te na bato vie chichi ndenge nini alingi kutata koloba te na ndenge bamemaki eti na hôpital me ndenge nini ye atala kuchakudia ayebi teke Tshisekedi ndenge na minute tokoloba boye aza hospitalisé atala kuchakudia ayebi te aye na bahistoire na ye ya lokuta oyo ndenge azali koloba ete Sarkozy ifala asala akutana na Tshisekedi akutana na Kagame banini voyage ya Kagame ezalaki makambo mosusu sikoyo atala kuchakudia alingi abota histoire moko po akosa biso bakongolais ke comme ye azali le monsieur qui connaît tout ke ezalaki prévu ke Tshisekedi na bakagame bakutana po bandeko pona nini ndenge ezali wana atala kuchakudia akosa tala nsima te bandeko yango na tozali koloba botalaka bato yango bazali koloba ete bango nde soki bazwi Congo bakomemela biso une vie meilleure na kati ya Congo kaka na balokuta ya boye na makambo ya lokuta kokosa batala nsima te bandeko babolingo nakoyebisa bino ete bokeba surtout na atala kuchakudia azali moto ya kolanda te ye azali kaka soki amondi mwa likambo moko boyale ake koluka toni boni tongomo apesi mwa 100 livre na ye ye kotuna nga mituna soki bakei babandi kotuna ye mituna ye yebaka kaka nyonso ondire mpe na boni asa yeba ete azali vie moko lokuta po ete soki boni aza kotuna ye mituna bandeko botala kaka boni okomona azosala neti ko elongi neti moto alingi aseka ondire asa yeba ete azali vie moko likro ye yebaka kaka nyonso bandeko ye omoni moto mobimba ye alobaka kaka makambo ya Kongo ye ayebi oyo na Kongo boye ya boye makambo ya Kongo ye ayebaka kaka likambo boye ye ayebaka basala boye ye ayebi ye soki abandi kopesa bamasolo ya Kongo azali koloba olobi tato oyo mpenza ye mpenza asimba Kongo na maboko bandeko me na kati ya makambo mingi alobaka bambata na bambata lokuta ezali na kati na tata oyo na ndenge ya kosakana te nde lelo naye kokonfirme ko tata oyo azali na bamasolo ya bambangisa me soko olandeli na ndenge ya kati tata oyo mawa tro mawa ye azali koloba Tshisekedi bazwi ye bakei na ye me ndenge nini ayebi teke Tshisekedi abatamaki na aéroport aza kokengidila bakosi kutuna bakombata oyo azali na hotel bokende kuna bato mosusu bakei Tshisekedi aza kokengidila tina air moko kaka bamoni kaka moyen te il faut mpenza monganga banda mosala na ye baye kobimisa ye bandeko ntango journaliste moko abengi amoni ye abimi alobi bonjour président Tshisekedi li tutu ya ndenge wana bandeko makambo esalami lelo oyo esalamaki lobi bandeko ezalaki somo émotion bato bandimi te bandeko
babetisi bakomba ta motoba mpona kotalisa bino te atala kuchakudia azali mpenza moto ya lokuta. Papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi Mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Vraiment ezali pasi pe mawa bandeko makambo oyo ya atala kuchakudia biso tosi to constata yango depuis kala. Toyeba na biso ete tata oyo azali na ye aventurier pe azali escroc ba masolo na ye mingi abetaka. Soko landeli yango komona ete azali na mingi oyo ye moko evantaka pe ba masolo mosusu ya yokaka bato mosusu basala ya akomaka neti kobima neti auteur na yango on dirait yende mutu avivaki yango on dirait yende mutu abandaki likambu yango. Bandeko ezali pasi pe mawa pona koyeba atala kuchakudia il faut zala muto koti na kati ya boîte wana koyeba ete atala kuchakudia azali mutu ya bambata. Ba histoire na ye mingi abetaka ezalaka ya lokuta. Lelo penza na ye ko confirmer yango a partir ya makambu ya Tshisekedi. Il fallait mona ndenge nini aza kobeta histoire oh bato ya sécurité baye kozwaye ngai nazalaki déjà au courant ya makambo wana basi bayebisaki nga baye kozwaye bamemi na destination ekoni ndenge ezali wana il faut akende lundi bakokutana ye na kada bamakambo kaka ya lokuta bandeko bino bokanisi soki Tshisekedi ezalaki ke prévu Sarkozy nde ayamba ye bino bokanisi fasala nanu transit na Bruxelles po sima akende susu na France. Soki ezali likambo ya Sarkozy akokitela mbala moko na France akei kuna akutani na Sarkozy pa bazeli soki dama koya bakei bakutani bino bozomona teke bamakambo bato bazali koloba wana ni supopo ba faire endormir ba peuple bato basala neti balongola esprit ya maladie ya Etienne Tshisekedi ndenge nini ayeba traitement na ye pona kokosa batu bandeko babolingo oyebi na koyebisa bino eloko moko na mokili oyoko ndenge lelo tozali komona Congo ndenge ezali kozala na ba problème. Ba problème à Congo zoyi wuta na partir ba discours ya ndenge boye. O ndenge ya ba tala kuchakudia. Mutu ya boye bandeko. Akoki ko faire endormir ba peuple kaka na ba discours na ye. Ah moi je connais tout. Ah moi j'ai fait ceci. Ah moi je connais tel monsieur. Ah moi j'ai fait cela. Ah ba makambu kaka oke ye asalaka ye yebi motobo. Mais soko tali pe na parcours na ye ya histoire ya politique ya Congo. Azali kaka mokila moto ya sima. Jusqu'à ce que tel Joseph Kabila kuta zui bokonzi mais ye soka bandiko beta histoire ya politique à Congo bandeko kaka ba masolo ya kala na tango boto sala kibo na tango boto sala kibo ngana yebani na bato ba pesa ka bato bokonzi na Congo mais bokonzi yango pa zwaka te nde place to ko mona ete azali na escroc azala ba histoire moko alinga ko faire endormir bato azali kaka na ba histoire moko ya ba influence ya ko faire Nabatou. Ah moi je connais un tel. Ah moi je connais un tel. Ah moi je... Donc tant que histoire wana o mutu boya azalaka ministre na tango Mobutu azalaka soko na poto il faut y pas na ngai azalaka komona nazoka ba masolo ba makabuka ka lokuta yango le omoni ete mutu bimba koma ete soki azoya interview même pas ya Boni Tongomo abosala même kotia ta mafuta lelongi komona elongi nyosu pembe ndire elanga ya Kinshasa ndenge bimisaka batu pembe bandeko. Vraiment tozali ko kamwa e communauté ko loka yaba tolobi batu bazali ko loka Congo ba Tchakudia oyo batu lokola batala ku Tchakudia bango ndem tu bazali ko loka Congo parce que kaka na ba discours na bango Congo ezali ko zonga sima ba pays lokola Rwanda bazali ko avancer au lieu baloba ete bon sikoyo to pesa na mayele tolobaka tozana ngo to pesa na mayele poto tonga mboka non kaka ba discours ya ah moi je connais ceci ah moi je vais faire cela ah non ne faut pas suivre ces messieurs là ya mona kaka yende azali moto malamu yende ayebi nyoso yende oya lobaka yango nda mona ki ko changer Congo mais bozali komikosa
abanda kofinga Joseph Kabila mais aza komona lelo tala Joseph Kabila ba makambo aza kosala na Congo yo tikali kaka wa ba discours ozalaka jeune lelo tala mandefu nyonso tokomi pembe na mbanga lobi okomona okomi mpaka na poto lobi kuna okomona na mayela ngo bolobaka olie kopesa ngo tana ba jeune non bozalaka mitema mabe mayela ngo kaka kokefa lobi okokaka kotia kudia adodoki akena na mayele na ina lilita jamais ba congolais bapesaka mayele na bango balobaka bazala ngo epai ya ba jeune mitema mabe. Après baza koyela biso ba discours ya okomona ba discours milai bandeko Congo tozali na besoin ba discours sous milaité Congo ezali na besoin que moto o izali na implis oyebi quelque chose kende pesa yango na mboka to sangani to sangisi maele to pesa ni Congo kende liboso ba discours na bino boyaka na yango ba o ba tchaku de o banani to lingi yango te ezali ko faire endormir ba peuple. Ela likambo ya Tshisekedi ndenge linga profiter na yango o ngana yeba ki obo mais ndenge nini yeba ki teke Tshisekedi azalaki na aéroport abomba neza ko kengi dila banani aza ko kengi dila batu oyo bazalaki na aéroport ba congolais aza ko kengi dila lobi ata mama Rosalie mais ezali pasi pe mawa boyebi histoire ya Congo te mais bozali koya ko faire endormir bato yangana tango bolobaka ete Joseph Kabila azali zoba biso to sekaka bino po ete Joseph Kabila azali kosala makambo na mboka ezali komonana bino bozali kaka na poto ba discours ba makambo ebele na ba discours ya lokuto nous avons les diamants nous avons les or si on prend les diamants kaka discours kaka ya diamant. Oh, Mboujima, nous avons les diamants. Nous pouvons utiliser nos diamants. Kada diamant. Mbongo, makambu ya malamu bogo pesa po mbogo kende liboso. Rien. Tela kutuna batumsu ba eki ko lukamo ba vina bango na ba poto. Basali ba ONG na bango. Lelo ba komi ko kende na mboka. Bakomi ko kende ko sunga mwa ba congolais bakomi ko kende ko pesa mwa implis mais ba tchakudia oyo ba pesa keloko te na mboka kaka ba discours ko faire voir na batu ke bango nde batu ya mayele ba intellectuel mo ya chana na ba pesa pe rien na mboka ba tika pe rien yango na mona ka mindele baza ko seka biso ba lobi tala baza ko se faire comme ba intellectuel batu mayele mais ba sala keloko te na mboka na bango mindele baza ko seka bango mais bango ba ngaka soka yeli boso ya caméra ya Boni Tongo Mwale abandi ko loba wana baza ko gangela ba congolais neti bana na ye azali impoli tato yo tchakudia o impoli ya mona galokola azo mo ki titre wana ki professeur alata amona gane ki batu nyonso tu bazana se mais ayeba ga teke batu basi bayeba ke azali na escroc yango no moni meme na ba combattant ba bengana ba tche libanda po ba ko comprendre ke azali aventurier. Mama Rosalie na zungseli o maloba. Merci mingi papa Roger pona kozungsela ngai maloba. Bandeko poto kende mosika te sikoyo tokolakisa bino na babilili poto lakisa bino ndenge nini esika lokuta ya atala kuchakudia ezali ndenge nini ba makambo oyo azali koloba ezali ya lokuta tokolakisa bino premier point ndenge nini ya lobi ete tango sécurité ya ba Belge bayaki kozwa Tshisekedi bakene na destination ekoni mais ayebi teke Tshisekedi abombalaki na aéroport bakosi ba congolais ke azali na hotel bolanda ekuna ya bombani azali ko kengi dila mwa groupe ya bato kuna ya ba combattant na aéroport azako kengi dila bango jusqu'à ce que ya kanisa ete basili après munganga na yelo biete tokoki ko bima pe ndenge ezali wana ayebi te pe ayebi te ke Tshisekedi na minute ndenge tozoloba azali hospitalisé ayebi yango te donc koloba ete ba makambo nyonso alobi ete ezali ya lokuta na ndenge wakokutana na Sarkozy na makambo kaka ya lokuta bandeko atala kuchakudia azali moto azako yokisa ba congolais soni yango ete bandeko tokolakisa na bino na babilili bomona maloba oyo tala kuchakudia bandai koloba pe toko confondre na babilili oyo toko tia Tshisekedi pe ndenge nini Tshisekedi abimelaki ba congolais briske neti fantôme na bato bazalaki kosala interview bandeko émotion bandeko neti bakweya bango kutu babangaki bakanisaki elima mais elima te chichi ye wana bolobaka vie chichi ye en chair et en os mais
azalaki na ye kaka na stratégie oyo ndenge balobaka ya kukulu elombe mwana nia oyo elombe oyo te kukulu elombe oyo te tango tozalaki bana mike soki boza koyemba nzembo wana boke bobombani boza koluka oyo mosusu okomona bimi aza koluka soki amoni moto mosusu abi namoni ye donc je oyo Tshisekedi asali bato nde yango wana bandeko yango na tolobi ete oyo ezali nyonso basigne nzambe aza kolakisa biso ete na bato tozali kobenga ba Moïse tokeba po ete Moïse na Kongo aza te moto nyonso to azali kobeta nimero na ye aluka ndenge nini ya s'en sortir na masolo ya vie yango na nalobaka ntango nyonso Kongo ezali ete yo ngai tosangisi mayele soki ezali ya malamu topesi mpo na mboka totonga mboka Kongo bokanisa te ke Tshisekedi nde asimbi bomengo ya Kongo wana nde bozali komikosa non vie chichi nde ye nde abongi mpo na wana mpo ete solution nani akosi yo te soki Tshisekedi nde azwi Kongo ezwi solution bandeko parti ya IDPS kutu bazali kobundana makambo ya mbongo kaka muke oyo bakongole bosala cotisation kesi na biso ezali vide solution kutu ya parti na bango na makambo etali mbongo baza kozwa yango te kaka nde ya bamillion ya bakongole bamilie ya bakongole soki lelo azwi bokonzi nde bino bokanisi ete nde biso tozwi solution toyoka badiscours oyo kala na ntango ya deuxième république alors botika kolalisa biso pongi po ete na ntango oyo nzungu oyo esika bokangaka biso nzungu wana lelo esi efungwami milimo na biso ezali libanda botika badiscours wana po ete tolingi badiscours wana te na ntango oyo tokosenga na papa Botamba tiela biso babilili to confondre atala kuchakudia na maloba na ye pe na babilili ya Tshisekedi bomona ndenge nini Tshisekedi tango bakongole bazali kolobaloba kose poser ba question bakena ye bandeko banini abimeli bato ndenge Yesu asekwaki na nkunda bandeko na moto bandeki koloba na interview bandeko netia pakata bandeko et puis azape misu makasi bandeko tango azibimi wana bandeko na bato baza kopesa mboto litutu ya ndenge wana bandeko via aza kokende na ndenge se alembaki wana ezalaki sikoyo ntango aza kowelela miniti bandeko bapote na baproblème wana ndenge ezalaka bandeko soko olekisi kaka mwa basegonde bandeko oyo ekoyela yo etali yo yango na ete docteur alobaki ete ifo ntango aza kobima kota mbala moko na motuka vers hôpital bandeko babolingo na ntango oyo na tiki moma kitoko bino moko bolanda pe boobserve boyeba ndenge nini lokuta ya tala kuchakudi ezali kaka lokuta ya maloba na ye ndenge ya mesana papa Botamba babilili s'il vous plaît. Et Etienne Tshisekedi ou Mulumba sont ici en Europe. Prouvez-nous carte sur table. Et depuis quand? Monsieur Boni, je vous dis que je suis lobby depuis 30 ans de ma vie. J'entre dans des circuits qui sont fermés. Des fois, j'entre pas de fenêtre, j'entre pas de plafond, j'entre pas de porte. Et quand la porte est fermée, je sais où est-ce que je dois aller. Je vous rassure, mais sur cœur, que lundi, ce week-end ici, les négociations ont commencé. Ce n'est pas par hasard que Etienne Tshisekedi aujourd'hui est arrivé à Bruxelles et le peuple congolais qui était à l'aéroport ne l'a pas vu. Ils se sont retrouvés. Malheureusement, Tokomi Baïbismission qui non, juillet directement à partir du tarmac. Alors, bonjour Président. Ok, Alors, Ange. Ange. Ange.
à l'aéroport sans Tshisekedi. Et l'hôtel, le nom de l'hôtel où il devrait loger, c'est l'hôtel Marriott. Les Congolais sont allés là-bas. Je le filme là-dessus. Ils n'ont pas vu Etienne Tshisekedi. Il a été pris par la sécurité du pays pour ces négociations de sorciers. Qu'est-ce que ces négociations, soi-disant, avec le mot que vous utilisez, peut peser sur le Congo, d'autant plus que nous connaissons que le pays se prépare pour les élections, professeur Julien Tchakoudia. Est-ce qu'il y aura une négociation parallèle qui va influencer les élections? Alors demandez-vous, je vous repose aussi la même question et je pose cette question à notre peuple qui me regarde. Moi, je ne crois pas qu'il y aura une négociation qui peut faire au-dessus des élections. Je vais vous dire une chose qui est très importante. Etienne Tshisekedi a vécu en Belgique, malade pendant autant de temps. Vous avez vu les Belges aller le voir? Ou les Français aller le voir? Le peuple congolais a dit, malgré qu'il est malade, c'est notre chef de l'État futur. Le peuple congolais a déjà dit son mot. Vous voyez l'engouement qui est au Congo. Le peuple est toujours autour de Tshisekedi. Et ces gens ont compris qu'il faut négocier avec ces Tshisekedi. Mais ces grandes figures ici, bon, prenons d'abord, mettons Kagame à l'écart. Actuellement, le pèlerin européen par Kengo, Tshisekedi ou Kamere est quand même possible parce que ce sont les prétendants, les candidats à la présidence. Ils peuvent se déplacer pour Je vais vous dire une chose. Je vais vous dire une chose. Si se déplacent ensemble, c'est un péché, oui. Je vous ai parlé des rencontres de Kigali. Par exemple. J'ai des informations que je ne vais pas sortir ici pour certaines raisons. Vous voulez dire qu'il y avait une autre rencontre à Kigali? Je vous dis que pendant que Tshisekedi est venu en Europe et en Amérique, au moment où il arrive en Afrique du Sud, avant le Lubumbashi, l'étape de Lubumbashi, il y a eu des rencontres à Kigali. Qui était à cette rencontre? Posez-vous cette question. Tchakoudia est au courant. J'ai dit que Tchakoudia est au courant. Les gens qui étaient à Kigali savent qu'ils étaient à Kigali, je ne vais pas citer leur nom. La rencontre de Kigali a préparé la rencontre de Paris. Attendez-nous, professeur. Et ce n'est pas un hasard que vous les voyez tous arriver en week-end en Europe. Tshisekedi a toute la population congolaise derrière lui. Qu'est-ce qu'il vient chercher en Europe aujourd'hui? Il n'a pas des émissaires pour venir en Europe. Mais il a un ministre des Affaires étrangères qui est son fils. Donc, pour le moment, Tshisekedi en Europe. Donc, c'est une rencontre des sorciers, comme je l'appelle. Ce n'est pas un hasard que Kengo, Kamere, Tshisekedi et Kagame se retrouvent au même moment en Europe. Au même moment entre Belgique et France. Alors maintenant, prenons l'exemple sur le plan politique. Si le 4 ou les 3 opposants, parce qu'ils appartiennent tous de l'opposition. Ils ont essayé de tenter de rapprocher Kagame, très bien, Kamere et Kengo avec Tshisekedi. Kamere tient un langage un peu dur vis-à-vis du pouvoir. Kengo dénonce certaines choses. Et surtout, Tshisekedi, c'est lui-même le leader charismatique de l'opposition congolaise depuis belle lurette. Alors aujourd'hui, si les 3 veulent faire une coalition afin d'affronter et faire partir le président actuel, est-ce que c'est un péché? Les 3, c'est qui? Vous citez qui? Je parle de Kengo, Kamere, Tshisekedi. Je viens de vous montrer la carte qui se dessine. Pourquoi ces gens-là laissent le terrain naturel qui est Congo? Qu'est-ce que Etienne Tshisekedi ne peut pas faire à Kinshasa? Toutes les ambassades de ce pays-là sont à Kinshasa. Chaque ambassadeur est le représentant personnel de son pays et de son chef de l'État. Pourquoi ça demande à ce que quelqu'un puisse prendre l'avion avec un peuple tout autour de lui, et vous devez venir à Bruxelles et vous faire enlever à l'aéroport par des services de sécurité contre votre propre peuple qui vous accueille? Le peuple congolais qui était à l'aéroport n'a pas vu Tshisekedi. On leur a dit que vous verrez Tshisekedi le samedi prochain, le 17. Mais pendant ce temps-là, il est où? On ne veut pas qu'on voie les traces. De Bruxelles, il va où? On ne veut pas qu'on voie les traces. Mais si, par exemple, il est venu sur invitation, donc les gens qui ne veulent pas que le peuple congolais voie les traces, qu'il montre Tshisekedi là où il dort et qu'on montre son programme. Parce que chaque fois qu'il vient, il est avec le peuple congolais. Pourquoi maintenant on le cache? Je vous dis que je possède des informations. Ce sont des informations qui vont faire souffrir le Congo. Possédant les informations, professeur Julien Tchakoudia, où se tiendront ces assises? À Paris, autour de Sarkozy. Tous vont se retrouver autour de Sarkozy pour négocier le Congo. Négocier le pouvoir du Congo à partir de France. Et pourquoi seulement Sarkozy? Sarkozy a dit ceci. L'Europe est en train de souffrir. L'Amérique même tremble. L'Amérique n'a pas d'argent. Les ressources sont au Congo. Nous avons besoin de l'Afrique sans les Africains. C'est ça la position de Sarkozy. Sarkozy est devenu plus que Hitler aujourd'hui. Ils veulent prendre l'Afrique sans nous. Ça veut dire le Congo sans les Congolais. Et ils sont obligés de le faire à n'importe quel prix. C'est pour cela que Kagame, qui était condamné en France, Kagame n'avait pas le droit de piétiner France. Il a eu la bénédiction de venir en France. Kagame a tué des soldats français. Vous savez ça? Les généraux français ne sont pas d'accord avec l'arrivée de Kagame à Paris. Mais
Bango Batikali, Sarkozy a imposé que Kagame doit venir parce qu'il n'y a que Kagame qui peut assurer le futur des pillages du Congo. Mais ça va se faire maintenant avec deux Rwandais Tutsi, mais qui se croient plus intelligents que les Congolais. Donc Kengo et Kamere. Tshisekedi, on va les sacrifier. Une fois qu'il aura signé avec ces gens-là, pour leur permettre de continuer dans cette perspective de la France, Tshisekedi disparaîtra. Et c'est Kengo qui sera président du Congo parce qu'il est président du Sénat. Bon, et la carte sera jouée au respect de la Constitution. Oui, on ne le souhaite pas. On ne peut même pas douter parfois. Et non seulement on ne peut pas l'accepter. Oui. Mais supposons qu'une fois, Tshisekedi, comme vous l'avez dit, selon votre déclaration, président de la République, après quelques temps, il y a absence. Peut-être malade, parce que nous l'avons vu étant malade. Malade ou accéléré. Voilà, oui, attendez, non, ça c'est vous qui le dites. Mais une fois absent de ce poste-là, donc vacances, comme disent les Anglais, automatiquement c'est le président du Sénat. C'est ça, effectivement. Ça c'est selon notre constitution. Et c'est Kengo Adonde. Et qu'est-ce qui vous inquiète, c'est qu'aujourd'hui, après avoir servi le pays pendant plus de 30 ans, un Congolais... Voilà ce qui m'inquiète, c'est voilà. Qu'est-ce qu'il y a du... Parce que jusqu'à présent, Kengo n'a jamais dit aux Congolais qu'il n'était pas Congolais. Et nos frères de l'Équateur qui ont créé Kengo, laissez-moi d'abord vous éclaircir. Oui, allons-y. Les frères de l'Équateur qui étaient dans le service de sécurité, tout proche de Mobutu, qui ont fabriqué Kengo, n'ont jamais dit la vérité aux Congolais. Je vais vous donner maintenant la vraie vérité sur l'identité de Kengo Adonde. Kengo est un enfant né à Kigali, de mère Tutsi et de père polonais. Une fois que le père est mort, le papa d'un certain Ngoka, qui a été à l'ANI, dans le service de sécurité de Mobutu, a marié la mère de Kengo. Kengo est venu petit enfant dans la maison du papa de Ngoka. Ngoka et Kengo ont grandi ensemble avec les Mobutu qui allaient dans les mêmes écoles. C'est comme ça que Mobutu a connu Kengo jeune. Et Mobutu, une fois arrivé au pouvoir, ils ont associé Kengo à leur pouvoir. Mais Kengo, dans ses veines, il n'y a pas un sang congolais qui bouge dedans. D'où l'expression, aujourd'hui l'expression que les Congolais disent Koboko la mwana nkoi. Yango yeza koye la biso. Toko souffrir na Kengo. Parce que Kengo aujourd'hui tokanisaki kazaki chat. Mais c'était mwana nkoi. Lelo manzake bimi akomi tusi. Asako kenda nande kunaye Kagame apesi pouvoir na ndenge na bango na Paris. Donc ces gens vont faire une rencontre de vampires, de sanguinaires et une rencontre de génocidaires à Paris. Et le destin du Congo, mes frères, j'ai des larmes aux yeux d'annoncer des informations comme ça. Ça va m'écouter, c'est que ça va m'écouter, mais je dénonce cette affaire, je dénonce Tshisekedi. On doit voir Tshisekedi, aujourd'hui là, que les Congolais exigent de voir Tshisekedi. Avant d'arriver à la disparition de Tshisekedi, avant lundi, les Congolais ont besoin à Belgique, ou besoin à Paris, va exiger, ba mona Tshisekedi, bandeko besoin à Belgique, ba mona ye, ba suivre le mouvement na ye, azali kulala wapi, azali kende wapi, programme na ye na Europe ezali nini. Tolingi na lingi to défier bande qu'on a biso oyo balingi te koyoka depuis 8 heures du matin il a disparu na lingi ke bande qu'on a biso ba vendre la ndenge ba vendre la na hôtel ba mona place azako lala ba mona programme na ye ba mona batazo ko kutana na bango ti na lera ko kende ba ye ba programme na ye na poto. C'est là où vous allez comprendre qu'il y a un jeu qui est caché sur cette visite inopinée en Europe, de tous ces gens, tous ces gens. Alors moi j'ai peur pour Tshisekedi. Parce que Tshisekedi, ayant la population congolaise, il n'a pas besoin de négocier le Congo avec qui que ce soit. Nous lui avons donné le mandat. Moi je suis résistant patriote. Nous avons autorisé que Tshisekedi piétine même Londres ici. C'est nous, c'est à cette télévision que j'avais demandé aux Congolais que Tshisekedi botika yazamwana mboka aya na Londres boyambaye. Bayambake Tshisekedi ao. Donc la population congolaise est derrière Tshisekedi. Et Londres avait donné le ton, nous l'avons fait accueillir le monde entier. Le Congo aujourd'hui est derrière Tshisekedi. Pourquoi nous devions venir négocier le pouvoir du Congo avec Kagame à Paris? Soyons honnêtes, professeur. Très honnête. Au début, surtout vous de l'opposition, criez à l'actuel président Rwandais, ami de Kagame, ami de Sisi. Aujourd'hui, vous voulez nous dire par là que l'absence même du président actuel à ses assises confirme que c'est une grande porte pour lui de sortir après les élections. On prépare déjà la deuxième occupation du Congo sans alias Joseph Kabila. C'est ce qui se prépare à Paris. Ce sont des hommes d'intelligence qui font ça. Ce n'est pas des petits enfants qui font ça. C'est l'intelligence française
qui est en train de faire le même jeu qu'ils ont fait à Babo en Côte d'Ivoire. Donc ce n'est pas une affaire de blague, c'est une affaire d'intelligence d'État. Et moi, je suis l'homme d'intelligence d'État, monsieur Boni. Vous étiez tout à fait d'accord et content qu'un jour vous verrez Kabila sortir du Congo ou partir. Oui. Mais maintenant, une négociation se fait pour qu'il parte et ça vous inquiète. Comment expliquer ça? Vital Kamerhe, je n'ai pas parlé de la personnalité de Vital Kamerhe. Vital Kamerhe, au moment où Mobutu faisait le recours à l'authenticité, tous les jeunes de l'âge de Vital Kamerhe ont porté le nom de recours à l'authenticité. Ils avaient le nom authentique. Vital a terminé son université pendant cette période de Mobutu avec son nom de Vital Kamerhe. Vous allez me dire qu'il était congolais? Si vous allez au campus de Kinshasa, à l'université de Bagnon, au campus de Kinshasa, vous allez trouver le nom de Kamerhe, c'est Vital Kamerhe, quelque chose comme ça. Mais s'il n'est pas congolais, pourquoi il s'est retrouvé au Parlement? Il a toujours gardé son nom de Vital. Mais pourquoi il s'est retrouvé parmi Parce les responsables? Parce que leurs frères les ont amenés au pouvoir. Je vous donne l'exemple de Vital et Toussi. La fois dernière, je vous ai parlé de Mère Toussi. Mbuyu était chef de service d'intelligence de Kabila, parce que sa mère est Toussi. Kengo, mère Toussi. Hein? Et Mbuyu s'est retrouvé dans le cabinet de Kengo au moment où il terminait ses études dans le Lubumbashi. Moi, c'est Congolo, mère Toussi. Quand tu me manques, mère Toussi. Qui ça? Général Kaloume, mère Toussi. Donc, il y a tout un tas de choses qui se passent au sommet du Congo, et à l'armée, et à la sécurité, à la police, au niveau politique, que nous devons nécessairement, nous les Congolais, nous devons dire non à toutes ces choses-là. Kamerhe s'est retrouvé au Parlement parce que son frère, alias Joseph, l'avait félicité, avec Kagame, avec James Kabarebe, ils ont joué leur jeu pour amener Kamerhe au pouvoir. Et vous avez vu le retour de Kengo à Kinshasa. Demandez-vous, Kengo n'était pas de la majorité de l'AMP. Comment il s'est retrouvé président du Sénat? Kengo était en exil en Belgique. Comment il s'est retrouvé à Kinshasa devant Cheikh Kitundu qu'on a battu ici pour Joseph Kabila? C'est Kengo qui devient président du Sénat. Qui l'a voté? Vous ne comprenez pas, les Congolais ne comprennent pas ces histoires-là. Comment Kengo se retrouve président du Sénat alors qu'il n'avait pas la majorité de Congolais? Comment on l'a voté pour devenir président du Sénat? Contre Cheikh Kitundu, qui était l'homme de main de Joseph Kabila, qui était son directeur de cabinet, qui s'est fait tabasser ici à Londres. Pourquoi aujourd'hui Cheikh Kitundu est dans l'ombre? Pourquoi on ne parle plus de Cheikh Kitundu? Pourquoi maintenant c'est Kengo qui est sur la sellette? Ça ne vous dit rien, vous, le Congolais? Professeur Julien Tchakoudia. Bandiko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda pe bouti komona ndenge nini lokuta ya atala kuchakudia euti komona na masolo na ye kaka ya lokuta na ndenge ete alingaki mimonisa ete yenda ebi nyonso yende asi azalaki okure ya makambo yango ya banini me nzoka nde histoire eko confondre na ndenge ete vie chichi ndenge azali wana état de santé mobulu yango na tolobi ete atala kuchakudia ifo yeba yango ete vie chichi nde aye pona problème ya santé état de santé na ye mobulu nde sikoyo toyekomona ete ba histoire na yo nyonso to obetaka na makambo olobaka ezalaka na yango kaka ya lokuta se ya lokuta atala kuchakudia il faut changer salela age papa na biso po ete tango nyonso tozalaka soki olingi ocreye mwa likambo okei koluka boni tongomo opesi ye mwa 100 livre na ye olobi ete papa yaka kotuna nga bamituna epi ozalaka soki osopesi mwa mbongo bandeko okomisi studio yango neti ya yo mapeko matisi kogangela meme na boni tongomo aloba boye koloba boye te zelana naloba mpona nini po ete obimisaki mwa 100 livre na yo opesaki ekomi neti studio wana yo nde okomi propriétaire nango bandeko yangala tozali koloba bandeko batu lokola batala kuchakudia oyo bazali bato oyo te tokoki koswete te un jour bakambela biso mboka lokola Congo po ete moto lokola batala kuchakudia soki akambi mboka lokola Congo bandeko te sili tokufi na biso kaka oyo ndenge balobaka lifelo moto po ete ye ndenge azali wana amonaka bato mosusu makambo balobaka yango te kaka oyo alobaka nde yango nde mpona ye amonaka yango ezalaka malamu koleka ya bato nyonso yango ete na ntango oyo bandeko babolingo toyebisi bino ete boyeba yango atala kuchakudia azali moto oyo azali kokosa ndenge kaka azali kopema ndenge pe akosaka
nde bato mingi bayebaka te yango na tosalaki émission po totalisa bino lokuta ya Atalaku Tchakudia amoni likambo ya Tshisekedi asombi yango o Tshisekedi ba français bakokutana na Kagame bino bokanisi soki Sarkozy azali na besoin ya Tshisekedi yo kanisi fasala de Tshisekedi ya nanu na Belgique po akende na France non akokitela kanga kuna na France mbala moko banini mais lokola Atalaku Tchakudia ayebaki na ye histoire yango te kanga bamasolo ya lokuta ndenge azalaka na yango makambo ya lokuta na lokuta alingi asomba likambo yango onga na sina ayebaki yango ngana na ndenge atiaka mutu yango ndire corbeau ndenge na sina ayebaki yango Atalaku Tchakudia chadia Atalaku Tchakudia te vraiment nga soki nazalaki na papa ya boy soki ezalaka ete okeye osengi na nzambe lobi ete kochange papa nde nalingaki nasala yango po ete aza koyokisa baopposant sonia na poto kaka nayebi nyonso anga nasalaka boye anga nayebani na moto boye anga mais soki otali mpe na makambo ya politiki ya Congo ye kaka moto atikalaka nsima lesheki mokili akobenda bandeko bato mosusu kuto toyebaki te lelo bazali na bokonzi na Congo me ye kaka onga nayebanaki na mutu bo nga nayebana na bato bo nga nayebani na bato bapesaka bato bokonzi na Congo nga nayebani me bato wana tango ekomaka bapesa bato mosusu bokonzi ba Congo na Congo ye batalaka ye te ekomaka kaka omona ye atikali nsima komi koya na mboka na biso boye likambo boye esalamaki bamakambo kaka ya lokuta bambandeko na mandefo ngo ya pembe ndenge boti na kele bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na sima ya bangonga nde tokopesa bino basango mpona kotalisa bino oyo nini tobombeli bino yango tolobi ete bokeba surtout bino bato ya Londres bokeba na bamasolo ya Atalaku Tchakudia azali moto oyo azali kofaire endormir bato ntango bomonaka ye na Tony Boni Tongomo bazali kosala interview ye moko nde balobi ete komona Keita Msaluki Boni nalingi interview azwi mwasa na ye apesi soki apesi mwasa na ye bandeko ndenge akotaka na studio wana ekomaka sikoyo ete ondire lokola soki apesaki sa wana ondire asombi studio akokoma koganga akomi koganga koloba makasi akomi meme kogangela ye moko na Tony amonaka pasi Boni Tongomo oyo Boni Tongomo amonaka pasi bandeko wana nyonso tu po ete Atalaku Tchakudia soki apesa bimisi mwa likuta na ye akomi komona makambo nyonso tu ekomi ya ye bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini